tokamata la Bible na biso. Bongo tokotanga Psaume 2. Tokozwa na nzela moko tikilo na 12e verset. Psaume tokobemo nzembo na Bayuda 2. Tokozwa de 1 jusqu'à 12. Soki tomoni totangi na kombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo. C'est pourquoi se multitude parmi les nations, se vaines pensées parmi le peuple. Pourquoi le roi de la terre se soulève-t-il et le prince se ligue-t-il avec et contre l'Éternel et contre son loin? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans le ciel rit, le Seigneur se moque d'eux. Puisqu'il leur parle dans sa colère, il le pouvante dans sa fureur. C'est moi qui y a loin mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai les décrets. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi et je te donnerai le nation pour l'héritage, l'extrémité de la terre pour possession. Tu briseras avec une verge de fer. Tu le briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse. Juge de la terre, recevez les instructions, servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baissez le fils de peur qu'il n'hérite et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Errez tous ceux qui se confient en lui. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tous les qui n'a tour de chant. Tokozonga lisusu na mokanda ya bomoi oyo tobengi Bible. Kuna tokotanga Bible kusoma. Les 10 commandements, Exode 20, 1 à 17. Soki tomoni totangi na kombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo. Alors, Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point l'image taillée, ni représentation quelconque des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont à bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne les prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la troisième et à la 4e génération
de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations de ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne sera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours l'Éternel a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qui continue. Il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son âne, ni son bé, ni son âne, ni aucune chose appartient à ton prochain. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, tous allez toujours pour continuer le programme de mission après-midi à l'époque. Donc, pour ça, la rappel nous fait avant tout temps du Kanda ou de après-midi à l'époque. Du Kanda ou de Tangaki, tout Tangaki, na Pissola, 2 Tozaki, de 1 jusqu'à 12. Tulungwaki na Pissola, Tuluye na Mukanda ya Nemeko, Exode 21 à 17. Siko Tokotanga Mikanda Misatu. Tokotanga na Jean, chapitre 11. Jean chapitre 11, 47e verset, Tokosukisa na 53. Soki tomoni totangi na kombo ya tata mwana mpe molimo sana. Alors, les principaux sacrificateurs et les pharisiens, ensembleurs, le Sanhédrin, et dit, que ferons-nous? Car cet homme fait beaucoup de miracles. Si nous laissons faire tout, croirons en lui et les Romains viendront nous détruire. Et notre ville et notre nation, l'un d'eux, Caïphe, qui était souverain sacrificateur de cette année-là, leur dit, vous n'y entendez rien, vous ne réfléchissez pas qu'il est de votre intérêt qu'un seul homme meure pour le peuple et que la nation entière ne périsse pas. Or, il ne dit pas cela de lui-même, mais étant souverain sacrificateur, cette année-là, il prophétisa que Jésus devait mourir pour la nation.
seulement, c'était aussi afin de réunir un seul corps, les enfants de Dieu dispensés. Tous les qui nageant toujours, regardez toujours Jean, nageant 16, nageant 16, Kobanda 16e verset, Tikino Tokusukisa, na 18e verset. Jean 16, 18e, les 16 versets, qui n'a 18e. Ce qui te montre total, encore un peu de temps, et vous me verrez plus. Et puis encore un peu de temps, et vous me verrez, parce que je vais au Père. Là-dessus, quelqu'un de ses disciples dit entre eux, que signifie qu'il nous dit encore un peu de temps et vous me verrez plus, et puis encore un peu de temps et vous me verrez, et parce que je vais au Père. Il disait donc que signifie ce qu'il dit encore un peu de temps. Nous savons de quoi il parle. On a tout clôturé dans mon canal. Ézéchiel. Dans Ézéchiel, tokotanga 37e chapitre, tokozwa la verset, il y a 26 à 28. Donc, tokotanga Ézéchiel 37, tokozwa 26e verset, 27e à 28. Donc, tokozwa verset 10. Je traiterai avec eux une alliance de paix. Et il y aura une alliance de l'Éternel avec eux. Je l'établirai et je multiplierai et je placerai mon sanctuaire au milieu d'eux pour toujours. Ma demeure sera parmi eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple, et les nations sauront que je suis l'Éternel, qui sanctifie l'Israël lorsque mon sanctuaire sera pour toujours au milieu d'eux. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. O Kombo ya Nzambe Tata Mwana Mpe Molimo Santo, Papa Simokimba. Nzambe Molimo Santo. Tobeleli yo ntango oyo pamba te, eloko na eloko ezali na ntango na yango na ndenge osalaki programme na yo. Mpamba te yo utaki na mona likolo. Ndenge esengeli yango to respecte. Tokomi na ntango oyo tolingi tolimbola malobo tikotanga na buku ya bomoi. Papa biso tozali na biso ba simple enseignement, bato tozali kotambola na mokili na se na ntango kati na masumu. Papa soki na mipetoli te liboso na yo nakokoka kolimbola oyo te, yango nasengi présence ya Saint-Esprit ezala kati na nga na ntango na mayo nga na kobimisa ekoka koedifie milimo nyonso ezali présent ici. Tika tosengi kimia na yo na kombo ya Tata Mwana Mpe Molimo Santo. Amen. Na kombo ya Nzambe Tata Mwana Mpe Molimo Santo, kusani tokokende mwamba mpamba te programme ezali mwa molai. Lelo tozali le 14 octobre 2018. Toyebi ete biso banso soki lelo tokutani na esika oyo toye kosanzola mpe kokumisa Tata Nzambe. Kasi biso toyebi ete mobuku oyo tokotaki
ya mois d'octobre ezali moko ya monene mpona biso bandimi ya lingomba ya tata Molimo Centre. Soki totali kobanda le 3 octobre condamnation, le 4 octobre ye moko abimi, le 6 octobre, le 10 octobre, le 12 octobre, soki totali na data lelo le 14 octobre, makambo elekaki mingi, makambo eleki mingi. Soki totali na batatu wana tokomona ete bevenema eza ya minene. Alors esengeli toyebaka badati pamba te biso tokoteya yango mpe kati na mokili, tokolakisa mokili ke biso mpe tozali na programme monene oyo Nzambe ayaki nango kati na mokili. Donc mois d'octobre etondi na makambo ebele kobanda 1921 ndenge nalobaki ti lelo ndenge tolobaki kobanda le 4 ye moko abimaki deja na boloko na Lubumbashi. Mpona nini biso banso toyebi ete Nzambe Molimo Centre aye kati na bato. Soki tolandi na mokanda ya Bisomi kuna pai totangaki tokomona ete balobi mpona nini makelele eye kati na mokili, makanisi ya mabe eye kati na population to bapeuple ya Nzambe batelemeli bokonzi ya tata Nzambe. Mpona nini motuna yango etunami na kati na mokanda ya Nzambe? Mpona nini makelele eye kati na mokili? Kasi posa ya Nzambe ezali abuka bowumbu nyonso oyo biso tozali na yango. Bowumbu oyo biso tokangamaka na yango 4400 ans Nzambe posa na ye ezalaki abuka yango. Kasi mokili etelemi elingi kondima te. Kasi Nzambe alobi ye kuna na likolo azali koseka. Nzambe alobi azali koseka bango pamba te mokili ezali ya ye, nyonso ezali kati na mokili ezali ya ye. Yango mokanda na Bisomi ezali koyebisa biso na après-midi ya lelo. Mpona nini makelele ezala na mokili, ezala na lingomba ya tata Molimo Centre, ezala na bandimi, mpona nini? Kasi Nzambe atelemi likolo azali koseka. Azali koseka mokili pamba te mokili ezali kokomprendre te. Yango wana ete Nzambe alobi lelo ye apublie décret mwana na ye abotani parmi biso. Ye nde akodomine sur la terre, akozwa possession nyonso ya mokili. Batata bamama nakanisa lelo biso banso tozali awa toye mpona kofete feti ya double anniversaire ya tata Molimo Centre. Nakanisa mpona teme ya mateya na ngai tokoteya kufa mpe mbotama ya tata Molimo Centre. Mateya na biso ekozala bongo, tokolobela kufa mpe tokolobela mbotama ya tata Molimo Centre. Yango tobengi double anniversaire. Yango mokili ezali kokomprendre te, ezali koloba bakimangise balingi koteya biso eloko nini. Eske mutu akoki kobotama mpe mutu akoki kokufa mpe abotami?
na kanisa tokotala yango moke na mokanda ya tata nzambe. Ni yango wana ete nzambe azali koseka biso mpamba te ye azali na likolo, ye nde alingaki kolongola biso kati na bowumbu oyo tozali na yango ya Satana. Yango wana ete esengelaki abotama lisusu moko na lelo kati na biso. Mais soki tozwi na suka balobi kuna ete car sa colère est prompte à s'enflammer, kanda na ye etikali moke emonana liboso na biso. Mais balobi errer tous ceux qui se confient à lui. Esengo ekozala na ba oyo bakose konfiaka pai na ye, bao bakomipesaka pai na tata nzambe. Wana eza dernier verset na Pisole. Esengo ekozala na banani bao bazali kotosa tata nzambe, bao bazali kotika bisengo ya mokili, bazali kolanda, bazali koya korespecte oyo nzambe alingi. Celui qui se confie biso tozali komipesa pai na ye na bosolo, nde esengo ezali na bato wana. Wana ezalaki na mokanda ya Pisole tokoumela kuna te mpona kowela na ntango. Toleki na biso na mokanda na mibeko. Batata na bamama, nzambe na bolingo na ye alingi biso mingi. Soki totali kati na Biblia, bazali kolobela biso mobeko wana Moïse nde moto azwaki yango ntango abimisaki bana Israel na bowumbu na Ezipito. Soki totali mpona nini Moïse azwaki mokumba wana, ezali ete bakoko na ye to Abraham, ye nde moto asalaki alliance na tata nzambe. Na alliance wana basalaki nde pai Abraham atosaki te mai bayokanaki na tata nzambe. Nzambe alakaki Abraham ete libota na yo ekokende na bowumbu. Kasi ezalaki tout de suite te. Abraham ntango wana azalaki na mwana pete, nazalaki na mwasi. Tala promese ya tata nzambe. Biso tosakanaka na eloba ya tata nzambe, totala promese ya tata nzambe na Abraham. Abraham, libota na yo ekokende na bowumbu. Kasi bowumbu yango ezalaki tout de suite te. Ye azalaki te, akufaki, mais eyaki na libota na ye. Bakotaki bowumbu. 400 ans ezalaki prévu. Mais bowumbu wana eke jusqu'à 430 ans. Mpona nini? Mpona koprepare Moïse abimisa libota ya nzambe na bowumbu. Moïse ntango ekokaki abimisaki bana Israel. Kasi ntango abimaki bana Israel batamboli na nzela, kasi lokola bazalaki na mibeko te, batambolaki na désordre. Soki tolandi tokei tokomona ete baderangeaki même Aaron mpo basala nzambe ya kiteko mpo basambela na yango. Babosani nzambe oyo abimisaki bango na Israel. Babuki libeko ya mwana nzambe apesaki oro ya Moïse, akomaki na maboko na ye mokanda oyo ya Exode 21 à 17. Alobi na Moïse kende epai ya bana na ngai pesa bango libeko oyo yango nde ekotisa bino na mboka ya Tozali kotende likolo
shamba ya kukuta bana ya Israeli wasafi na deja ngombe asidikaki. Ngombe ya horo Moize asidikaki. Akwaka kima baba na se papa tepo na pasi. Atangeli bana Israeli mbele. Mais ce qui te l'a dit, Moïse akota quitté. Et il t'a dit porter les bébés, akota quitté son ami. Mpo bato oyo amemaki nde batumisaki ye mingi. Likolo ya kanda ya Moïse, kanda azalaki na yango ayekokota te. Tokorectifie moke Moïse soki akotaki te abosanaki eloko moko te kaka kanda. Bana Israeli batumisi ye balobi Moïse tozali na posa te na Egypte tozalaki malamu. Moïse esali ye epesi ye pasi ake kosenga Nzambe. Nzambe ayebisi Moïse sangisa bana Israeli nyonso bokende epai roche wana ezali libanga beta nzete mbala moko mai ekobima pesa bango bakomela. Moïse asangisaki bana Israeli olia aloba ete Nzambe apesi bino mai ye alobi tokopesa bino mai mpe abeti nzete 2 fois na libanga. Donc à tout si ma Nzambe alobaki te, c'est ça détail. Nzambe azali Nzambe ya principe pe ya détail. Tango asali mai bibi bato asepeli Nzambe ayebisi Moïse osali nini nayebisaki yo nini tala mboka yango wana elaka okokota yango te yango batata bamama biso bakimbangisi toza komona ete mikolo mibeko ezali makasi. Nzambe azali Nzambe ya principe pe azali Nzambe ya mibeko alingi mibeko na ye ezala tolanda yango en détail. Soki tolandi mibeko na ye na détail nde ya sepeli. Batata na bamama tokozala mokuse lelo tokolobela mobeko moko mobeko na yenga na lingomba na biso eyenga biso bakimangise tosombaka te totekaka te tosala eloko moko te. Mokolo eyenga ezali mpo na Tata Nzambe. Mais soki totali biso bandimi mokolo eyenga tokoma kosala misala Nzambe akokomprendre. Ok, na likambo ya mibeko Nzambe akomprendaka moto te. Moïse ye wana Nzambe atambolaki kati na ye mais akotaki na mboka elaka te mpo na likambo ya moke. Batata bamama biso mpe tokeba na mokolo eyenga mingi kati na biso mokolo eyenga okoki kokuta ye na ndako na yo kosala ne mosala nyonso. Mosungu mpe dimanche ye na ye eglise te afana ye na ndako puise ndako ezalaki sali te fo asala fo ayamba bapaya tobosani ete mokolo ya dimanche ezali ya Tata Nzambe. Babi tout le dimanche balobi ba dimanche intervalle te. Mutu mosusu afanda na ye abosanaki ba dimanche ezalaka oyo bakomisaka Tata Nzambe. Batata bamama tokeba Nzambe asali mikolo motoba ya lelo balobi ye apemi afandi na kiti ne ya bokonzi azali kozwa lokumu ya mwana Tata mama kimbangise biso esengeli mokolo wana biso mpe toya tosangana Tata Nzambe. Nakanisa komonaka foto ya papa Simon Kimbangu asimba kombo alakisa boye kombo wana bapesaki yango na kati na prison mokolo ya dimanche. Babengi Simon Kimbangu makaka, allez viens prendre le balai là, allez commencer à balayer dimanche.
ya lobi nga biso nga dimanche na komba ale ba beti ku komba papa Simon Kimbangu tamba ka ju balé atomboli balé du moto donc atikala ki ko komba lisusu te yango wana batata ba mama toyebaka yango très bien ete tozali na lingomba ya tata Molimo Santo alingi nga na otobika mpona kobika to respecte mayo oyo azali kopesa biso soki tozali korespecte yango nakanisa tokolonga soki tozali korespecte yango te tokozala lokola bana Israele oyo bakotaki kaka mibale toleki na biso na mobeko na mobeko tokei na mokanda oyo totangi ya Yohane na Jean 11 soki totangi na Jean 11 eza na histoire ya liwa ya Lazare akufaki ntango Lazare akufi nkolo Yesu ayaki kosekusa ye abimisaki ye na kunda kuna pa asalaki 4 jours basanendre base sacrificateur principaux sacrificateur na bafarisien epesaki bango kobanga na miracle oyo nkolo Yesu asalaki. C'est la toute première fois bamona mutu akufi 4 jours après asekwishi ye balobi soki totiki mutu oyo ekozala pasi mpona biso. Epuis ntango wana bazalaki bana Israele bazali na bowumbu na maboko ya baromain babi baromain bakoya koboma biso esengelaki baprincipaux sacrificateur basangana mpona kosala complot mpo ete nkolo Yesu basakrifie mpona nation mobimba. Yango wana bokomona ete nkolo Yesu basakrifiaki ye. Kasi lelo biso tozali koloba lisusu likambo nkolo Yesu te. Tozali koloba likambo ya tata Molimo Santo mpamba te toza na 4e génération. 4e génération ezali génération ya tata Molimo Santo. Tango nyonso papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso alobi ete olobi ya kala olobi ya sika. Yango totangi ya kala oyo ya nkolo Yesu loba sikoyo ya sika oyo ya tata Molimo Santo. Nakanisa ndenge na introduction na nga na bandaki na baki mois d'octobre ezalaki mois moko ya makambo elekaki ebele. Sokotali na mois d'octobre tata Simon Kimbangu le 12 octobre wana na 1921 bakendaki kobwaka ye na mai ya lutendele na batiaki ye na avion na batono babwaki ye. C'était toujours na mois d'octobre. Alors papa Simon Kimbangu à tout moment tokobanda koloba histoire na ye po mokili eyeba eyoka na bana biso. Yango babi redites-moi cette histoire car elle est toujours nouvelle. Liloba ya tata Nzambe ezalaka toujours ya sika kati na matoi ya bandimi. Toyebi papa Simon Kimbangu nkolo Yesu ayaki koyebisa ete Simon Kimbangu tango ekoki bandeko na yo bazali na pasi telema kende kolongola bango na bowumbu. Yango boyeyi ya papa Simon Kimbangu na 1887 2 ans après conférence de Berlin. Biso nyonso toyebi yango papa Simon Kimbangu ayaki. Papa Simon Kimbangu tango aye na ministère oyo akoya nango kati na mokili. Ayaki nango alakisaki yango na baleta baautorisaki ye. Kasi ntango wana tozalaki na colonisation ya babelge ezalaki pasi. Soki totali tokomona mbaye oyo papa Simon Kimbangu amonaki. Au départ soki totali okomona ete papa Simon Kimbangu abangaki pasi oyo akomona na ministère oyo nkolo Yesu ayaki kopesa ye. Abangaki pamba te alataki nzoto ndenge nkolo Yesu abangaki ntango
balakisaki pasi na ye na ngomba ya Gethsemane. Ndenge wana pe tata Simon Kimbangu abangaki amonaki monene ya mosala. Toyebi yango pamba tele mosusu bato bakoloba kasi ye azali nzambe abangaki mpo na nini. Nkolo Yesu mpe azalaki nzambe abangaki mpo na nini. Po alataki mosuni. Soki nzambe akiti alati mosuni akovivre ndenge moko na biso bato. Yango wana tata Simon Kimbangu ntango aye kolakisa mosala na ye oyo ayaki na mokati na mokili, toyebi azwaki baperturbation mingi ndenge nkolo Yesu azwaki na ntango ya bana Israele. Soki tolandi na passion ya tata Simon Kimbangu na passion ya 30 ans de prison, nkolo Yesu ezalaki kaka un jour et une nuit oyo amonaki na ekulusu. Mais papa Simon Kimbangu a sali 30 ans de prison pour la souffrance. Bapasi na ye mpokaka na loposo moindo. Soki totali na 1947 papa Simon Kimbangu akoganga alobi ete mokili oyo epesameli ngai na nkolo Yesu. Pamba te akomplisaki maye oyo ayaki kosala na mokili. Soki totali okomona papa Simon Kimbangu 10 ans de prison. 30 ans. 10 ans de prison ezali na tina na signification na yango. 10 ans ya liboso tata Simon Kimbangu ayaki kozwa bokonzi na baweli. Esengelaki akita na se azwa bokonzi. Bawei bayokela ye batosa ye ndenge moko nkolo Yesu tango akufi 3 jours 3 nuits akitaki na se mpo ete bawei bayokela ye batosa ye. 10 ans mosusu abundi yango mpona koganye mokili ekoma na maboko na ye mpo adirige mokili na ye. 10 ans mosusu mpo likolo baangelu batosa ye bayembela ye. C'est ça fallait apurifier biloko wana bayokanaki na nkolo Yesu. Yango wana tata molimo centre yaki yango na 1947 alors agangaki alobi ete ngai Kimbangu mwana ya bakongo nalongi mokili. Nkolo Yesu apesi ngai yango puisque alongaki batata ba mama. Le 12 octobre, ndenge tokolobaka papa Simon Kimbangu akufaki na Lubumbashi. Atikaki nzoto oyo pamba te mokolo na ye ekokaki. Le 3 octobre 1921, condamnation à mort à perpétuité. Le 3 octobre 1951, 30 ans. Le 4 octobre, na tongo tata Simon Kimbangu akotika boloko pamba te 30 ans ekoki. Akokaki kolekisa pas même un jour. Pamba te 30 ans na ye ekoki. Esengelaki ete abima na boloko mission na ye esilaki pai wana. Nde le 12 octobre tata Simon Kimbangu akotika mokili. Nakoloba mwa muke nakozonga mwa nsima muke pamba te papa Simon Kimbangu durant bomoi na ye durant ba persécution azalaki nango mingi azalaki kokende na mbanda mungu koteka biloko na ye. Kasi tango azalaki kokende na mbanda mungu azalaki na moningane moko azalaki koya kopema wana mbuta disweme. Moninga na ye azalaki wana a tout moment soki aye asilisi ayeba solo na mbuta disweme aleki. Kasi tango akomaki tango akokangama asplikaki mbuta disweme alobi na ye ete bakokanganga na kokende musika na kozonga lisusu te na kokufala kuna.
soki nakufeli kuna kasi tango nakozonga yo mutadiswele okoya kolanda nga na nkamba kuna nde okomema ngai bon mutadiswele makomprenaki te koma ya kokenda kokufela kuna apre akoya lisusu na nkamba kuna bakomema ye ndenge nini. Donc nakanisa ndenge tata Simon Kimbangu ntango persécution ye bakei na ye bakangi ye ti na ndenge akendaki kokufa kuna. Ntango akufi kuna toyebi histoire eloko nini elekaki kati na ye ezalaki te bafongolaki kati na ye mpo basala autopsie bayeba eloko nini ekomi ye pamba te batantaki tata Simon Kimbangu na liwa na mbala ebele kasi bakokaki kozwa molimo na ye te. Mais tata Simon Kimbangu azalaki na ntango na ye oyo bayokanaki na nkolo Yesu. Yango wana bokomona ete na mokanda na Jean po totangi 16 nkolo Yesu azali koloba na badisiple ne ntango moke nakozala na bino ntango moke nakozala na bino te. Kasi badisiple bazotuna me en vrai dire olingi koloba na biso nini soki totai na se asplikaki bango encore un peu de temps et vous ne verrez plus et puis encore un peu de temps vous me verrez. Na ntango moke bokomona ngai te na ntango moke bokomona ngai lisusu. Nkolo Yesu alingaki kolakisa bango ete na ntango moke nazali na bino nazali koteya bino bokomona ngai lisusu te. Kasi ntango bokomona ngai lisusu te bokomona ngai lisusu, donc nakokende pa ya tata après nakozonga lisusu, mais nakozonga lisusu na komba nkolo Yesu te. Puis c'est le même esprit qui était en Jésus-Christ, c'est le même esprit au tata Simon Kimbangu azalaki na yango alakaki alobi bofanda wana bozela le consolateur mosungi mususu akoya kolakisa bino soki ngai nkolo Yesu nazali nani. Yango komona ete ntango tata Simon Kimbangu aye na kombo ya nkolo Yesu mpe balobi église na ye na ntoma na ye ntoma ya sikisiki tata Simon Kimbangu, église de Jésus-Christ par son envoyé spécial papa Simon Kimbangu. Batata ba mama na kanisa nkolo Yesu alakisaki grandeur oyo azalaki nango ndenge moko papa Simon Kimbangu alakisaki grandeur alobaki ete na mbutadiswele ngai tangu nakozonga yo koya na nkamba okende kokuta ngai okomema ngai. Mais tout justement na 1951 mbutadiswele mwafandaki amoni Simon Kimbangu ayalobi mbutadiswele ngai naleki landa ngai na nkamba esalemaki mpe kaka bongo. Tango akomi na nkamba ake kokuta bebe ndakende kokuta bebe, tango amemi bebe wana alobi ya solo mfumu ayebisaki ngai ete akozonga kasi nakomema ye na maboko. Bebe wana nani? Ye wana tata Simon Kimbangu yango wana teme na biso ezali kufa ya papa Simon Kimbangu mpe mbotama na ye oyo toza kosepela tolobi double anniversaire. Batata ba mama ya solo likambo wana ezalaka pasi to ezalaka dutu na bato mosusu bo bayebi histoire te, mais ezali bongo. Même soki lelo lingomba na biso tozali na bokabwani pamba te bamisusu bazali na doute bandeko babotami na mosuni balobi te tondimi yango te ke likambo wana ekoki kosalema bongo, kasi oyo Nzambe alobi yango nde kosalema. Nakopesa témoignage moko nalandaki pa ya colonel Mambo
alobi ye na 58 azalaki na 16 ans na 16 ans wana ntango azalaki nango mposana ezalaki asala mosala ya kisoda ayebisi tata na ye tata na alobi jamais soki natuni bapapa mvwala te yo kosala mosala nakopesa permission te papa mambo alobi comment expliquer yo tata oboti ngai bongo ngai nazwi décision nayebisi yo kende kotuna lisusu tata mosusu tata na alobi bosava tokokende ngai na yo tipa ya bapapa mvwala à cette époque na 58 bakendaki na force pai moko boye bafandi bazelaki ti ntango papa ayaki ntango papa akoti alobi azalaki surpris amona bato nyonso batelemi ntango wana baobenga papa mvwala bazali kofukama te ntango bato atelemi apesi bato nyonso mbote esili bafandi papa mambo alobi ye azalaki courage na bato nyonso abandi kotuna ye motuna atuni alobi papa yo oza nani oza ndoki oza mazise to ozali nani pamba te nga natuni tata na nga likambo alobi kaka yo nde mutu fo ozwila ngo solution yo ozali nani papa Diangenda alobi ne nga mpe nayebi te soki nazali nani abipamba te makambo nga nasalaka makambo mosusu nasalaka nazomona mokili oyo après 10 ans après 100 ans nazomona mokili mpe oyo elekaki nyonso nga nazomona yango esalemaka bakoyelanga mpele mosusu ebembe nasekwisi yango donc nga mpe nayebaka te soki nazala papa mambabi na réponse na ye ntango azozongisila ye ayebisaki ye teke nga na ye mpo fo nakende mosala ya kisoda ayebisi ye kende mosala ya kisoda pamba te yo okozala okotambolisa basoda ya tata na ngai yalobi tata noza rebele po azala basoda abi te papa Diangenda aseki abi te okotambolisa basoda ya tata na ngai après bakendaki papa mambo na libota na bango bazali bakimbangise me bango kaka bana mibali 6 bazalaka bakimbangise te a partir ya wana papa mambo akomaka kimbangise akoti mosala ya kisoda mpe atambolisi basoda ya tata Simon me alobi lisusu témoignage ya suka ntango papa Diangenda bautaki na mboka moko boye baye bakomi na nkamba ntango bakiti bayebisi ete papa Kulutu azali kobela na ngombe Kinsuka esengelaki bakende kotala papa Kulutu ntango bakei kotala papa Kulutu bakomi basilisi puise papa Diangenda azalaki autorisé takenda kotala papa Kulutu donc eloko nyonso ye fala sala fo aza autorisation mpa tata na ye me mokolo wana baautorize ake kotala tata Kulutu ntango esili na bobimi na bango papa Diangenda akokaki lisusu kotambola te mokongo esalaki epasi bake kozwa motuka ntango bakozwa motuka abandi koyelakisa papa mambo bonzambe ndenge nini ezali alobi ete ya solo papa mambo ezali pasi mpo na mokili endima likambo oyo mpamba te nzambe molimo na ye nde elati nzoto ya papa Kisolokele papa Kisolokele ndenge azali wana nzoto ezali nzoto molimo ezali molimo ya nzambe mpo bato balobaka ete nzambe abotaka te wi nzambe abotaka te kasi molimo oyo ezali pa ya papa Kisolokele me nzoto ya lati yango nde eboti ndenge moko papa Mfumwa Mbanza alati aza na nzoto me molimo ya nkolo Yesu ezali pa na ye oyo tobengaka incarnation eza kaka bongo pise mo mosusu na français tokoki kobenga yango ezali te tobengaka yango incarnation toza na mo mosusu te oyo esala ya papa Simon Kimbangu tolobi réincarnation mo mosusu ezali te po aye lisusu mbala ya mibale le même esprit de papa Simon Kimbangu
yangwana ezali kati na papa Simon Kimbangu Kyanga. Tokoki kopesa exemple typique mukanda moko ekomama depuis 1887. Tangu tokomi na 1918 bafongoli enveloppe wana. Tangu bafongoli enveloppe wana, enveloppe eza nango kaka enveloppe ya pamba. Balongoli enveloppe wana eza lokola nzoto oyo papa Simon Kimbangu alataki. Balongoli yango. Le même lettre bazwi maintenant enveloppe ya sika bakotisi na kati. C'est le même esprit. Ndenge moko lelo yo tokoloba ete oui papa Simon Kimbangu Kyanga ndiye wana papa Kimbangu ya 21. Mais banzoto ezali boni. Banzoto ezali nzoto ya papa Simon Kimbangu, nzoto ya papa Diangenda na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kyanga. Banzoto wana ce sont de simples enveloppes. Mais ce qui est, c'est l'esprit de Dieu. Esprit ya Nzambe ezali na kati. C'est ça, c'est comme de l'autre. Bazo longola, bazo changer na ba enveloppe. C'est ça, donc tozali na likambo mususu te. Soki tolobi to expliquer likambo ya réincarnation. Na munoko mususu toyebi te soki to employer nini. Donc papa Simon Kimbangu Kyanga, c'est celui-là, papa Simon Kimbangu ya 21. Mais tellement balata ki ba nzoto ezali lokola enveloppe. Na masolo na ye aye kosukisa lobi boye. Papa Diangenda kosukite ya lobi ete bino na bandimi akosukite pardon koloba ne boye. Tata tango akoya akozala na puissance koleka biso. Na bino alobi papa te bino bokosangana na bandeko na ye oyo babotami na bonzoto bokobundisa ye kasi tata akolonga bino pamba te azali plus puissant. Donc papa Simon Kimbangu Kyanga il est plus puissant. C'est celui, c'est l'homme de 21. Donc batata ba mama soki biso toko sala kama seki totika kosala maseki. On a posé ça qu'on a l'Ecclésiaste, totangaki tolobi sur l'alliance Nzambe alobaki yakoya akokitisa. Donc je traiterai avec une alliance de paix. Il y aura une alliance éternelle et avec je les établirai et je les multiplierai et je placerai mon sanctuaire au milieu d'eux pour toujours. Ma demeure seront parmi eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Et les nations auront que je suis l'Éternel qui sanctifie l'Israël lorsque mon sanctuaire sera pour toujours au milieu d'eux. Nakanisa verset est clair. Nakolingola momuke pour Israël, pour cette moni comme Israël les alouana. Ce qui totali Orient, Moyen-Orient zalakate, bamilele babakisaki Moyen-Orient wana. Ce qui totali l'Israël, papa Diangenda expliquait que sur le l'Israël n'attend la kala. Ezalaki l'alliance au Nzamba salaki katnama. Mais pour le moment, l'Israël, c'est toi qui m'anise. Pambate, la même promesse, biso tozali na yango, la même promesse wana pe bana Israël bazalaki na yango. Mais bango ba perdaki ba promesse nyonso pambate batosaki te mibeko bakokaki yango te. Mais mibeko lelo yepai na ngana yo. Toto sa tokoka yango po tozwa. Papa Simon Kimbangu Kyanga ni ces derniers temps ça koloba ete. Na États-Unis, Nzamba est pour visiter bango. Mais bakokaki mibeko te. Bakokaki mibeko te. Alobaka mingi na likomba ya momo bakokaki mibeko te. Yango wana Nzamba est pour visiter nga na yo. Papa Simon Kimbangu apesi nga na mibeko. Tosala tobomba po ete tozula ngo lobiko
na mokolo ya suka tosukisi bongo na kombo ya tata mwana mpe molimo santu. Amen. Amen. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Zalaki, Mosi